renouveler dans esprit et dans intelligence. The Bible says we should be renewed in our spirit and mind. Ce n'est pas encore trop tard. It's not too late. Ce n'est pas encore trop tard. It's not too late. C'est encore possible. It's impossible again. Parce que tous allons dans mon kilo tous open. For we're still in a world that we're breathing. It's late. Ceux qui sont le tali likolo. When your nose is facing up. Zo le tali likolo libela. When your nose is facing up forever. Donc on respire. Zela ya notre moken. You're starting to breathe of where you're going. Wane koma trop tard. That becomes too late. Alléluia. Jesus is alive. Colossiens chapitre 3. Colossians chapter 3. Versets 5 à 15. Verse 5 to 15. Colossiens 3. 5 à 15. Bongo babo mabizaleli na bino biuti na nse. Pite, mbindo, mposa na nzoto mposa mabempe bilulela oyo izali losambo na bikeko. Nkanda na nzambe ezali koya mpona makambo na ndenge yango. Na ntango na liboso bino mpe botambolaki kati na yango. Wana ezalaki bino na bongo ikati na yango. 8. Kasi sasa epi bolongola na minoko na bino makambo yango nyonso. Nkele, nkanda, kotonga, kotuka, maloba na nsoni. 9. Bobuka na lokuta te, mpo bosili kobuaka moto na kala na misala na ye nyonso. 10. Pe bolati moto na sika, oyo azalisami na sika mpo na boyebi, kino ekozwa ye motindo na mozalisi na ye. 11. Wana bayela bazali te, soko moyuda te, bakata bingenga te, soko bazangi kokata mangenga te, basenzi te, soko basukute te, baombo te, soko bansomi te, kasi Kristo azali nyonso kati na nyonso. 12. Na bongo lokola baponami na Nzambe babula mipe balingami bomilatisa mitema na mawa na boboto na kosokema na bompolo na mitema pete soko moto moko azali na moto mosusu likambo boyikanaka mpiko bolimbisanaka mpela moko Kristo alimbisi bino mpe bobele bongo nde likolo na oyo nyonso bomilatisa bolingo oyo ezali ekanganeli ekoki mpenza. 15. Tika mpe kimia na Kristo ezala na bokonzi kati na mitema na bino mpo babyanga mikati na nzoto moko mpo na kozwa kimia yango. Bobyanga mikati na nzoto moko mpo na kozwa kimia yango. Bozalaka mpe na matondi. Amen. Amen. 5. Faites donc mourir les membres qui sont sur la terre. L'impudicité, l'impureté, les passions, les mauvais désirs et la cupidité qui est une idolâtrie. C'est à cause de ces choses que la colère de Dieu vient sur les fils de la rébellion, parmi lesquels vous marchez autrefois, lorsque vous viviez dans ces péchés. Mais maintenant, renoncez à toutes ces choses, à la colère, à l'animosité, à la méchanceté, à la calomnie, aux paroles déshonnêtes qui pourraient sortir de votre bouche. Ne mettez pas les uns aux autres, ne mentez pas les uns aux autres. Vous étant dépouillés du vieil homme et de ses œuvres, et a revêtu l'homme nouveau qui se renouvelle dans la connaissance selon l'image de celui qui l'a créé. Il n'y a ici ni grec, ni juif, ni circoncis, ni incirconcis, ni barbare, ni scythe, ni esclave,
ni libre, mais Christ est tout en tous. Ainsi donc, comme des élus de Dieu, saints et bien-aimés, revêtez-vous d'entrailles de miséricorde, de bonté, d'humilité, de douceur, de patience. Supportez-vous les uns les autres. Et si l'un a sujet de se plaindre de l'autre, pardonnez-vous réciproquement. De même, Christ vous a pardonné, pardonnez-vous aussi. Mais par-dessus toutes ces choses, revêtez-vous de la charité, qui est le lien de la perfection. Et que la paix de Christ, à laquelle vous avez été appelés pour former un seul corps, règne dans votre cœur et soyez reconnaissants. Colossiens 3, 5 à 15. Therefore put to death your members which are on earth, fornication, uncleanness, passion, evil desires, covetousness, and which is idolatry. Because of these things, the wrath of God is coming upon the sons of disobedience. Because of these things, in which you yourself was once walked, when you lived in them, but you now yourself put yourself on these: anger, wrath, malice, blasphemy, filthy language out of your mouth. Do not lie to one another, since you have put off the old man with his actions, and you have put on the new man, who is renewed in knowledge according to the image of him who created him. Where there is neither Greek nor Jew, circumcised or uncircumcised, bondman, slave nor free, but Christ is all in all. Therefore, as the elect of God, holy, beloved, put on a tender mercy, kindness, humility, meekness, and long-suffering. Bear with one another, forgiving one another. If anyone has complaint against anyone, even as Christ forgives you, you must also do. But beloved, above all these things, put on love, which is the bond of purification. And let the peace of God rule in your hearts, and to which all you are called in one body, and be thankful. Alléluia. Jesus is alive. Balobi toboma biteni nyonso tu ya nzoto ezali ya mokili. They said to kill all the parts of the body which is unclean. Ikobo, Idolatry, bosoto, evil desires. bosoto balobeli eza kolata bilamba salitete. When they're speaking of he's not having dirty clothes, Bosoto balobeli eza te posukola kite. they're not speaking if you did not wash, no. Bosoto balobeli eza po brosa kite. They're not saying because you're dirty, no. Bosoto balobeli eza po suki eza They're salitete. not speaking of your hair, no. Bosoto balobeli awa What's being spoken of eza here kati ya mutu ya moto. is in a person's Parce que mind, ezali motema na mutu. because it's a heart and a person's mind. Alléluia. Jesus is alive. Tangu babengaka mutu na interview ya musala, When you call someone in the interview, oko presente mutu abengi na interview nini? you present Nini ozala mwana mutu? what's in your mind, Nini ozokanisa na motema? what's in your heart, Pesi nini ozala mwana maboko? and what you have in your hand. Oyo ozala mwana mutu? What is in your mind, Langage intellectuel na yo. what you Oyo intellect, ozala mwana motema? your heart. Eza nini? Ezali toloba ambition na yo. your ambition, Oyo ozala mwana maboko. what's in your hand, Eza experience oyo ozala yo. receive your Yango experience. wana, There, tango okina job interview, you go to a job, ozosele bayoka yo. When I hear Nini ozala mwana mutu? your mind, Nini ozala mwana motema? your heart, Nini ozala mwana maboko? what you have, Mutu bagage intellectuel, Your mind motema intellectual, ambition na yo, your heart maboko ambition, experience ozala yo. your hand Wana experience. tango patron ayoki, When the people- alobi oyo akomemele komoko na kompani na ngai. This people- Mais tango oyoki biloko yo te, Only have alobi kaka to kaka kende tokorepondre. This will go outside. Mpe kosela ntango molai. Po ete eloko bazalaki bayoka bayoki yango te. Because they not hear what they wanted to hear. Alléluia. Jesus is alive. Awa, Hey, balobi na biso, they're speaking to us toboma nyonso ezali ya bomoto, to kill everything nyonso ezali ya mokili, of the world, poso ya ekobo, idolatry, makambo nyonso ya salite, everything of our nyonso ya salite. Isazi masolo ezali na ntina, in this story. masolo
ezanga ntina Story which does not count for babengaka it. yango baplaisanterie. They're called pleasurable. Yo omoni ozobetaka masolo oyo ezanga ntina mpo bato basekaka. You see, the stories is for people to laugh. Bato basekaka. For people to laugh. orke But puissance oyo nzambe atiaka ntina yo the power that God ozodétériore yango. you decrease. Yo moko osala savoir You will have- soki okomi esika When you get to a place- bizopompe baironi So- bato micopo ekatani. People's blood. Yo omoni aha You see, bakanisaka nga soki ozali so bato baseka. they remember you. Iyi eza mabe te. No, it's not. soki masolo ezanga ntina It was worthless. ozodétériore puissance eza kati na yo. Decreasing the power. ozodétériore pouvoir eza kati na yo. Decreasing the power. ete bible The elobi Bible says, tolongwa na makambo ya bosoto. take away uncle. nyonso wana All of that. nzambe atie yango na fulu God has put in the abengi way. yango bosoto. Has put it all and in cleanness tolongwa na yango. to take it away. les passions Passion. baposa Passion. yo You. baposa Passion. baposa kaka Passion. baposa mosusu Other passion eswaka bato takes people. mwa tolo bango mpe na miso ya bana eza te. You cannot say it. aza vraimen doki na kati ya oseye ya baposa They're in passion. adinda vraimen doki mobimba amela mai akufa na se They're oseya sunk under the ocean. me ayebisa baposa yango oboma ye To tell him, soni shame. soni Shame. otali nivo ya mutu otali age ya mutu See the otali experience ya See the mutu experience. soni Shame. me age oyo But it's age. anoya na ye They fall. anoya They fall. webiko noye You don't fall it. soki obwaki eloko na mai You fall something on water. ekei It flows. anoya Goes. yebisa baposa yango ndeko eza nini Tell me the passion. soni Shameful. soki akobeta lisolo But if the story, oyebi mpe mata moteya ateyaka boye te you see, even if the picture does not preach like this, aza na barevelation koleka te ya bible they have a revelation more of the Bible. ye alingaka akomaka na experience moko oyo vraiment abungi mokili They want to go to experience where they lost the world. balongoli ye makanisi ya moto But taking away the mind of akufa na ye pola just to die. soni Shameful. alleluya Jesus. nasali moto You look at a person, okokanisa boye te So no. atika ngai di leave me. wana ezali ye That's them. oyebi ndenge moto akanisaka You know when a person thinks, soki balobi ezalaka na ekran moko derrière dikosi ya motu awa ntango azokanisa ezolakisa na nsima if there's to put a screen behind someone's thoughts, nde moto alingaka kovanda te esika bato baza te then a person will not live where people are. olinga omona bato baotambola atie rido na nsima awa atiki elongi liboso You see someone with a po screen, bato bamonaka ndenge azoresone na nsima te people don't think what he's thinking of. bosoto Uncleanness, baposa passions. posa ekoki komema yo okoti déjà en faire sans le savoir Passion can take you to ozomona oza na pema see, yozosopeprendre ke motoko na ye affaire soki basambisi ye poso ya nzambe alongi te nde akoti affaire baposa oyo elongi na yo oyo ezwa bamisisa na yo oyo elona babrain na motu na yo soki batie yango na ekran put it on the screen. soni Shameful. bible elobi toserede